Donc Kabila korevaka te kokozonga ka prendre la mboko. Le jour où yokozonga prendre la mboko yo, il y aura des milliers de Congolais qui vont mourir. Pour yo oredi. Ba théâtre na yo wana o réviser constitution o komisa mandat ya président na 7 ans. Tout ça kuna te wana distraction purement et simple. Mais to yebisi yo ke no okomi koko tala age okomi nango. Linga ke okufa bakunda yo na Congo okende kopema na kimia. Na lobi livile na mobali na yo. Bino mboka oyo bokoko kangangwa notasi te. Bino mboka oyo bokoko kangangwa notasi te. Congo eza mboka ya batu nyonso. Eza mboka ya bino mibale te mwasi na mobali. Après boyoko zo mwana musala na bino kichekeni ocheye. Lelo komi kichekeni soki asilisi yo livile okende kolobake mobali na ngazo mwana pouvoir. Mobali na yo asali 18 ans. Na Congo asali ni. Olive Lembe. Soko za mutu. Oboyibi ekoki. Accord na bino na Félix etali biso peuple congolais et Kabila oyo ayibi 22 ans de pouvoir asalisi ekoka ekenda sito sanza ye. Soki bozo rêver bozo kanisa keno akozonga. Kozonga na elomba ke bakoma biso peuple congolais nyonso. Biso ba mama tokotambola mutakala wana bya tondimi yango. Tozo sacrifier bomo ina biso ndenge bakapanga la bakenda. Soki ameki kocha Kabila, ameki kocha Olive, ameki kolobaka yazwa deuxième mandat. Opération basali ye wana zamuke. Tokosimba na na nzoto toyemba yango déjà tokoloba na munoko turo tobeta nde makofi. Nalobi boye Live Lembe yokanga yono koloba soki olingi te Live Lembe yoka oyo ngana koloba yoka ongana koloba naloba kabutu moi botala kangana ba TV na bino soki botala ka ba TV te en tout cas eza passeport na bino eza passeport na bino nalobi Live Lembe na mobali na yo bino mboka oyo bokoko kangangwa notasi te bino mboka oyo bokoko kangangwa notasi te Congo eza mboka ya batu nyonso eza mboka ya bino mibale te mwasi na mobali après boyoko zo mwana musala na bino kichekeni ocheye lelo komi kichekeni soki asilisi yo Live Lembe okende kolobake mobali na ngazo ngwana pouvoir mobali na yo asali 18 ans na Congo asali nini musala nini oyo kompani asali ba na Congo bazo sala ya finga ka ba Congolais afinga ka ba Congolais aloba ka boye bino ba Congolais bolala ka na ba salon na bandako ya batata na bino na bandako ya batata na bino na ba mama na bino afingaka lelo ye aya biso na Congo bana na biso balala kana ba salon est-ce que mutu mususu akoki kozwa isika ya presidente alungola bango na buhumbu ya ba salon na tunu yo koko no yo ya zwile mabele kombo no na yo Live Lembe koko no ya zwile o mabele komela ngai memi na nini na ba TV na koyeba ye koko no yo ya zwile o mabele kombo no na tata no yo ya boto yo na Congo 100% kombo no na yo mobali na yo Joseph tata na ye o ya boto na Congo aza 100% kombo no na koko na yo ya zwile mabele kombo na nani nga koko zwile nga mabele kombo na ye ya kasongo lunda panzu
kasongolo ndapanga na yebisi yo live keba yo za mwasi ngana za mwasi ko talisa ngaki mwasi te mbongo zana ngo za ya mabele na ngai ko linga tena la kamabe ko linga tena la kamabe soki na la keli yo mabe wana yo kolanda yo za mwasi olala kana sima mobali ngai pene za mwasi mabele za ya biso mabele za ya ngai moti yangu mabele na ngai keba na yebisi yo mobali no akozonga te oyo eza mboka ya Joseph te oyo eza mboka ya Barwanda te oyo eza Tanzanie te soki oyebaka te mobali no abotama na Tanzanie kikanda na ye ezali na Barwanda bokenda kuna na Rwanda bokenda na Tanzanie mboka oyo bino bokokanga ngo anotazi te soki peuple congolais déjà c'est abwakisi yo déjà ngai mpo na ngai eteke peuple citoyen congolais mambo kabila koloba te po kabila si déjà sala kenda Tshisekedi nda che biso na bulu yeke et puis 18 ans to 21 ans au kabila na Olive diriger Congo soit disant papa na bango les pères souffrance automoni na 21 ans il y a 3 éleki il y a 3 ans misère il y a 3 ans et l'équipe Mbula oyo kabila sala na papa na ye malamu ata kabila ngo bazonga kendoki a continuer deuxième mandat yango to ebisi ebo élection za na délai constitutionnel ayeba ke na 2023 bisonde nyonso na sima mutu moko président Eli Martin Fayulu Madi soki ameki kocha kabila ameki kocha Olive ameki koloba ke yazwa deuxième mandat opération basali wana za muke to simba na na nzoto to yemba ngo déjà to loba na munoko turo to beta ande makofi pa yeba place à résistance quartier 3 toza prêt pour na kozong centaine wana po ete ba continuer ya biso esi biso mieux reculer pour sauter to linga toza parcelle na biso wana po to sala quartier général to ko sala meeting mutualité antenne kozonga mais Tshisekedi ndeti doit partir likamuna yoki maman Olive alobi ke ba soutenir mobali na ye ngai mo na landaki yango alobi bo monaki mobali na nga mabe melelo na banza bo comprendre que mobali na nga zaki malamu bo pese confiance maman Olive avec beaucoup de respect o tozo pesa yo za mwasi oyo o méritaka confiance à ba congolais na moi ba œuvre no social au sala mais tika na bisa yo o sali na mobali no 18 ans na pouvoir Kabila tango ya finga biso lobi bakinois 40 ans basaka na banda kwa bapara na bango mais Kabila a fait 18 ans atiki biso kaka na banda kwa bapara na biso apesi biso ata misala te 18 ans Kabila sali ata société moko Kabila atongi na mboko ezate. Je ne pense pas que Kabila sala ki ata mo ezini moko boye ya engagé le fils que 100 jeunes jamais mais 18 ans sali to mona ndenga yaki tomona ndenga yaki Kabila bongi na Congo Kabila lati bien na Congo tomona ndenga yaki hein Otalibo est vraiment regretté mais Kabila 18 ans il a amassé les fortunes azui bomengo na Congo mais ba Congolais atiki biso kaka boyi asasi l'élection à Lokuta on a tu que le meilleur oh, il a gagné qui le PD lui Martin Fayulu asala musala ya ke a dévié a ke kozwa mutu na volonté na ye aye ko tela biso ndeko Félix lelo tala mboka ndenge komi na contenu ndeko alobiawa mieux vaut que Kabila zonga que Félix moi je dis non bango bala bazaba médiocre joie Kabila joie Félix ba médiocre donc Kabila korevakate ko kozonga ka président la mboko yo. Le jour où il y a un il y aura des milliers de Congolais qui vont mourir pour y régner. Aïe, bah bien. Donc, les Congolais, bon, la image, n'est bien. Problème est nini. Eza le cola moi n'ambanda. Et pas maman na ye moko azo souffrir. Mais soit que pas maman bana zola quand même qui a un problème de zango. Kabila nyokola kibiso, Félix aye. Akomi konyo la biso to bat bakomi ko raisonner Kabila. Or ndem mutu mabe ezane Kabila. Donc Kabila Félix ce sont des médiocres, on ne peut pas soutenir l'un des azate.
azate likama kobela ya ndeko Félix bande kwa IDPS bon criminel ngo la mukate biso tozali benemi ya Félix te. Nous sommes des adversaires politiques. En politique, et là, il y a un débat contradictoire. Ndeko Félix est congolais. Andima Kabila nommé Yamema Mokumba Congo. Il n'est pas Peda Balouba, il n'est pas Yakamwana Sapou. Non. Dès qu'il a accepté d'être nommé par M. Kabila, à sa responsabilité à Congo, Andima Kozala Peda Congo, Bissot Rodagaza Congolais, Toko critiqué. Kobela na ye sondé absolument rien za mutu abeli c'est normal mena kamwe eloko ya son eza nini IDPS bokomi si malade à Félix eloko ya soni bokomi comme on peut donc n'habite que dirais-je par là eza soni aza mutu abeli azozwa soin akozonga ayasi sa mandat na ye asasa élection amona ndenge nini. Puisque tu sais la vie zanine, azo soit comme bien. Pour te bien 2023 que tu boto que tu pas fallu qu'on y attend ma bé à quoi ya susu. Donc ça bien que 2023 élection papa tu sais ça va. 2023 élection. Papa Mbosso doit mettre en garde. Complot besoin ça il y a qu'on réviser la constitution. Ça ne passera pas dans ce pays. Constitution non il dépasse y a pas bien. Constitution yon di makangote. Na 2006, il a passé à l'élection. Pour la constitution, Lélo a révisé la constitution. Toujours Zelayo. Oui, Koya. Bon, ceux qui ont des journalistes, surtout les Moutuna, il y a Nungu, il y a des députés qui ont soutenu Adef Nalou. Il y a des députés qui ont Félix, il y a Jean-Marc Aboun, Bazaka Kabat Moko. Voilà nini. Moutounion so oyo, azolinga ko sala te population a se retrouver. La population msusu ba révoluta kama msusu bakenda na guerre ba msusu bakota na ba rébellion est ya kana nini soko lobeke mwana nga se rebeller li oloba nini eza na eloko moko a trouver normal te na kati ndako na bango a se rebeller contre ba décision papa na ye a se rebeller contre mode de vie ya papa na ye to ya ndako na bango. Si nous avons des rebelles locales to donner ya biso moko c'est ezali lo lenge nini ezali ba bazali ko kamba ekolo ba ko kamba ekolo na ndinga malamu te. So il besoin de vendre parce que nous ne voulons pas que Makila dans le Congo est un rapport à individu. To vendre pour nous sensibiliser la population, to libérer le Congo na biso na la révolution, pour bien na dirigeant mabe o bazo sala ke ba sala la peuple était ba msuba peuple na ba na ko sera ko na rébellion. So il y a des députés oyo bazali inclus na makambo ya guerre wana. Batangela biso bango et parmi il y a des députés wana, parce que des députés union sacrée, parce que des députés à la Mouka, parce que des députés union sacrée. Parce que l'union sacrée c'est que ba bomba kamabe. Ça c'est un. Donc sujet wana yango to lobi na ba rebelle wana, na ba député bazo soutenir ba rebelle wana, to ko popola bango ba longo na mboka et le pays sera dirigé na ba vrai congolais o ba yebi ma baza mayel. Voilà un peu l'on a relevé la pona makambwana ba député wana bakanga bango pas to lingate makila ba congolais ba no sopana pona ba intérêt na bango. C'est un peu ça. Dans ce pays, Kabila Ozongate, Maman Olive Azamoto, Togo Pexayete a s'exprimer. Constitution et lobby Moto, nous avons le droit, il y a opinion, il y a point de vue. Maman Olive a lobby Mabé. Mais Maman Olive, ce qui a une ambition, qu'il y a sa candidature, il y a Sinaye, Aza congolaise. Mais ce qui est pour la mobile, Abosana, en tout cas Abosana Kabila. Ce qui est pour la mobile, Abosana que Kabila a comme président. Loba na bakoro basala na Félix que ce qui Félix a longwe va remplacer na bakoro bango basala mais bakoro wana et kozala applicabilité parce que le pays n'appartient pas à Félix et le pays n'appartient pas à deux individus Joseph Kabila naï un pays ezali ba Congomani nyonso soki bango ezana dili ba signa
biso ba Congolais to yebi yango te biso to yebi que 2023 Félix va partir et to ko président mususu biso ba peuple congolais to ko voter to ko tchana esika wana raison pour laquelle na le vieux ba problème to za nango yango na bisa bino que batu ya union sacrée na batu ya FCC bazalaka eloko moko pour landa manœuvre on a te batu ya union sacrée batu ya FCC mususu bazali pas Félix batu ya FCC mususu batikele pas Kabila PPD mususu pas Félix PPD mususu pas Kabila c'est-à-dire baza batu bana mama moko tata moko o bazo ko tromper vigilance à biso ba peuple congolais mais biso to kota na ba tripotage wana te to yebisi Olive Vilembe ce cas continuer ba biloko wana étalé mais biso to yebi que Kabila a fait son temps 18 ans du pouvoir à Salate merci na oya yibi na oya sali aboyi ba congolais et koki biso to tikali maintenant to président o azala natif vraiment congolais to tsa sikana o ko zana souci ba congolais na Félix Tshisekedi na Kabila mutaza na posa mutaza pe na souci ya population azate bazara na bango na posa ya population te baza pona ba intérêt personnel na ba famille na bango donc maman Olive abosana maman Olive bosana Kabila akokoma sous président na mboka oyo te ezala ko Félix Tshisekedi akotikala sous kokoma président na mboka oyo te donc 2023 na Kabila na Félix Abou Pia que les médiocres dégagent et le reza souté. Donc, Babosa na bango, bakandati na bango, Kabila dans ces pays, nous ne voulons pas parler de Kabila. Oya Sali et Koki, toza mutamayele mususu, tochaye wana, pour akamamboka, lobi ba Kongomani, va se retrouver na mboka na bango. Mais ça passe, il y a pas bâti à l'Obapé et l'Oko ba okansana a soit pouvoir y a ndego Félix a chango na poche ça passe. Peuple la minute c'est la élection. Toza na besoin élection 2023. Ata une seconde, ata 0 seconde, tokoti que la Messe Chilombo. Tozo c'est la 2023, toke na élection. Peuple a prêt na nyonso. Peuple a prêt de près. En tout cas, vision là-bas, mais on va écarter, on va battre en panti. En tout cas, naza sune le roi le baté na moni. Peuple ndaza mokonzi na mboka oyo. Quel que soit mandu qui na bango bazana ngo. Et le peuple le rotia. Peuple ndaza mandu qui a solo. Soto s'est décidé na minute, toto pesa fait érotique à la kaka bongo. Tu as besoin le roté, tu as besoin d'élection. Tu as besoin d'élection, tu as besoin de te pâter. Mais c'est tu le mabo ça n'a calculé la transition, n'est pas préparé aux constitutions comme à 7 ans, tu es bien noté. Tu as qui na élection. Tu as qui na élection. Donc na boy kuna le bébé pour na kanda. Na kanda na le bébé l'été. Tu as la élection. Oh bango ba sala o ezamukie. Oh biso to redémontrer bango. Na sina e moko bossa na kumboka oyo. To ala besoin d'élection. Biso wa tozo zela biso ka 2023. Kobela Chilombo. Abela te etali biso te. Biso kuna to ana problème te. E concerné biso pété. Ba bomba te etali biso te. Biso tozo talaka ka 2023 élection. Mais na koyebisa ndeko Mboso. Papa Mboso, osa papa te osa koko. Osa koko parce que banda Mobutu. Osala commissaire na série ya Mobutu. Toko kanisa yo na nini? Tala ajo komi nango. Eloko nini obiso peuple congolais toko tikala nango na mitu poto banda ko kanisa yo. Koko Mboso toko kanisa yo na nini? Toko lela yo na nini soki okufi? Po komi na après midi oso kufa. Toko lela yo na nini? Nini toko kanisa poto lela yo? Ba théâtre na yo wana o réviser constitution o komisa mandat ya président na 7 ans. Toza kuna te wana distraction purement et simple. Mais to yebisi yo ke no okomi koko tala aso komi nango. Linga ke okufa bakunda yo na Congo okende kopema na kimia. Ke oke kokufa soki wapi? Mobutu yo salaka na ye awa na Congo bakunda na cimetière nini? Tala armée bosalaka nango. Mobutu bakunda ye wapi? Awa na Congo ebembe ya Mobutu bakunda ngo na cimetière nini? Yembo sakoma. Eloko wana ekoki ko rappela kabino te. Eloko wana eko rappela kabino te Mobutu. Akoma ki ngai to yemba e bansembo tina be école primaire. Tozo yembela Mobutu. Lelo asa wapi? Cimetière ne na Congo eza na cimetière nini? Nzoto ne na Congo bakunda ngo na cimetière nini? Mboso.
Alors distraction na bino wana toza kuna te biso tozozela kaka 2023 élection. Olive Lembe soko za mutu oboyibi ekoki accord na bino na Félix etali biso peuple congolais te Kabila oyo ayibi 22 ans de pouvoir asalisi ekoka ekenda sito sanza ye soki bozo rêve bozo kanisa keno akosonga na eloba ke baboma biso peuple congolais nyonso ye atikala mais soki biso peuple toza boye vivant Kabila kotikala kozonga lisusu président na Congo te même yo Olive okotikala kozala présidente na Congo te moko boye mayele ezosila biso papa mpo na Congo mayele ezosila biso eza lokola mutu azobelisa mwana épilepsie akei bopitali nyonso banganga nyonso asuki mayele suki donc ekomi lokola Congo na biso eza na épilepsie mayele ya bato esali nini esuki mama Olive basali 18 ans na mobali na ye soki toye kozwa na 3 ans ya papa Laurent Désiré Kabila oyo bango babengaka soi-disant papa na bango bakendaki na 21 ans na pouvoir mama Olive eza ebele te mama okotikela biso pete biso ba misusu oyo pe ba peuple congolais na ba congolaise to meka pe kokamba mboka oyo. En tout cas, je dis non pour Joseph Kabila Kabange. Moi mon mari fut ancien soldat nayebi Joseph bien na maluku nga nayebi bien azalaki première nani na biso ya kotira biso bateni na maluku na état major na biso mbula oyo bango basali esa nini ekoki pona Joseph Kabila. En tout cas idée ezate abosane pouvoir bamibali na biso yango wana pe tozoloba lelo tomona bango te bakufa na bamamadou Ndala si Joseph atika pe Congo te eza ya ye pe kaka te lokola papa botaki bana 12 soki yazalaki mwana liboso azwi si atikela pe baleki pe basala nini bazwa mabe eza wapi bona élection papa Patrick Mouya na landa ye aloba Fayulu kobanga te Muzito kobanga te biso idepes tozo chambongo nje tozo organiser nini l'élection. Aujourd'hui j'entends parler idepes akomi ko wanga na o élection ezate mukuna komi kote ya bato makambo élection na église o élection ezate ifuto kena nini na recensement na komi ko yoka lisusu soi-disant o ifuto sala ba réforme mais le président Eli Martin Fayulu dans un premier temps eloka sala geza nini réforme na suka ya mikolo boye to komi pene ya kokende na ba élection yango bakomi ko bayuka lokola bambisi na mai bameli kisto benga kambako na munoko mboka na biso tozo kende na élection biso tozo kende na élection Félix na équipe na ye mobimba batika aventure biso ba mama tokotambola mutakala wana pe atondimi yango tozo sacrifier bomo ina biso ndenge bakapangala bakenda ndenge banani baokito bakenda ndenge musindala bakenda ndenge yaya tolobi 2023 il faut donc nini à l'élection. Merci monsieur le journaliste. Message nanga ezali nazo kumisa na nzambe asali likolo PC. Na kumisi nzambe na ba peuple congolais nyonso na pesi ba congolais nyonso ba voter ki Martin Fayulu Madidi avec 62,11%. La pesi bango mbote mais problème nanga ezali bakanga ngai le 10 janvier na 17h jour ba ki sa conteneur siko biso ba militant to mona ki mabe ta ba longoli drapeau ya Martin Fayulu place tout ça la parlement debout vraiment ça s'appelle ki nango te yango wana ba policier na biso esimaka te pa no bête ba garde climogène ba kokimenga na kimaki bakangi ngai tanga bakangi ngai bayoko fuye ngai babotele nga 19 000 francs congolais bazui téléphone na ngai bazui carte ya ICD bazui carte de service bazui carte électeur batenga na moto bamemenga na district ya Njili tala kena auditora kuna colonel asambisi ngai tanga tuni ngai na yebise makambo nyonso ndenge ezalaki colonel ye moko a condamné juste oyo za major na biso ya nino wana a condamné wana le 10 na colonel nani
colonel ya njili wana yebi komona mais kota nde amonaki mabe ndenge juste akende ozwa conteneur wana aya kotia na place basalaka parlement debout wana yango wana ntango colonel asambisinga na silisi makambo nyonso koloba alobi te kende na bomemei na opesi lokola alobi asala yango par écrit mpo administration ezalaka écrite ntango nake kuna nake kutana na muta idps azofunda SID alobi les 7 banoleka batiaka yo na moto babotele mbongo nyonso babotele bachenete babotele $350 bamilitant ya Martin Fayulu ntango asambi dossier na esili babengi ngai nga mpe nasambi dossier na ngai sikoyo ngai nasambaki dossier ya le 10 oyo baya kotika conteneur mais tipo wana lokola azalaki moluba nani oyo abandi osambisa biso azalaki moluba bajour moko mpe azalaki na mopanzi boye azoyoka makambo wana basali boule balongoli dossier ya le 10 batiaka dossier ya le 7 oyo baye kotiaka dossier oyo na pasoli polo ya président de la république nazwi mbongo makambo wana nyonso mais vraiment chose tona justice na biso esosala makambo malamu baboyi mpe na benga nasali 4 jours na district ya njile nazobenga te famille bazoyeba te nayo kobenga na vendredi na ntongo ntango bazosalaka transfert kokende parquet nake parquet mpe kuna nasambika ndenge moko naboyi bapesinga PV oyo ya type oyo akosalaki nake nga nasali ye menace naboyi kosine yango na district naboyaki kosine na parquet naboyaki kosine yango bamemanga na makala ntango bamemanga na makala lokola musa bayebisaki ye déjà atindi 5 avocats audience ezalaki le 22 février ntango nasambi bapesinga baquestion ebele bakoposaka question balobi mais Martin Fayulu agana élection te nini bino bozaka kufela yo alobi te Martin Fayulu a gagné l'élection. Mais le peuple congolais a reconnu que Martin Fayulu a gagné l'élection. Mais paix à son âme. Mosengo a salé un point de presse en Belgique. A dit que Congolais que Martin Fayulu a 62,11%. A gagné l'élection, mais malheureusement, a compris la République. C'est un peu de Zanrango et Angoana. Mais Martin Fayulu a 62,11%. Yango on a posé la question belé. Le qu'on appelle la moka batina qui c'est un avocat la sami les 8 ayoka kitenga na dossier wana. Yango na kumisi nzambe to yikampiko to bunda pona makamamboka. Résultat au biso tozo récolter na terrain eza résultat ya dauphin ya Kabila. Moi sina ye Olive azono bana Tanganyika ke bo pesa mobile na confiance. Confiance ya nini au biso to pesa ye. Félix aza dauphin ya nani ya Kabila. Kabila avait 2 dauphins, Chadari et Félix. Résultat nyonso ezali na mutu ya Kabila. Alors asaka na peuple congolais te Olive soko saka na peuple congolais ndenge oziba compagnie ya l'état. Biso ba congolais to kobengela yo lisi ekita na ndenge oziba compagnie nyonso ya l'état ekomi ya yo privé. Obomi Orgaman, Obomi Onatra. Biso tokobenga yo, Russie ekoyawa. Russie ekoya. Aye bango bien. Et Pape Saint-Père, kotia makola wa te. Eza gouvernement babomi cardinal Mosengo à cause de la vérité. Koya opesa bango valeur te. Ce qui gouvernement changé nde oye. Kobela ya mutu eza problème te. Mutu abelaka mutu ifo abela mutu ifo akufa mais partout na bapays nyonso soki mokonzi alingi asala déplacement il faut peuple ayeba mais biso tokosouhaite te ke ndenge Félix akei kobela na basoins médicaux akufa. Moi je ne souhaite pas ça. Ngana osenga na nzambe abatela Félix Tshisekedi Tshilombo ayoka malamu parce que aya kozonga ma peuple na ba élection. Mais comme on a déjà bandé qu'on a biso baba ati lukwebo bazokende déjà ko siéger pour être ba remplacer comme appel mokonzi alinga yo kasolo ya kibokonzi. Mais non, wana eza mabe yo senga liwa et oyebisa nzambe ke boma mutu wana ça n'existe pas. Quant à moi, ma proposition nanga nazolo baboye ko souhaiter que muninga kufeza mabe et danger eza na biso na mboka ya Congo. C'est Joseph Kabila. Ça il est là, Tshilombo a empêché
aza malade soki ke lelo ndenge bango bazopropose o asala boye mais Kabila kozonga na ebongo wana peuple congolais ba diaspora po comprendre maloba nazoyebisa bino toza na danger na esika wana ezala te kobela ya mutu ekoma maboko non moi je souhaite que nzambe abikisa Tshilombo aya kozonga amema biso na baélection soki tokobenga na ye na nzela baélection asala nini akende tosala pa makambo ebele wana te donc na répondre parce que otuninga sinon il ne faut pas kotunanga mituna ndenge wana baba Tshilukwe eza Kabila bwana Kabila nde ACG nde ozoka bazobimisa baarticle ebele bazomodifie constitution basala boye na boye te non ça n'existe pas mpo na ngai lo wana na ningi yango te merci ndeko journaliste Lamuka eza plateforme oyo eza na baparti politique ebele plateforme moko etiaka candidature na seni te na Lamuka toza na baparti politique mais na baélection ezoya chaque parti politique akotia candidature na seni nde to na Lamuka esidi akotia candidature na lolenge na bango baluka président na bango baluka badépute na bango nationaux comme provinciaux ndenge mo na nouvelle là bakotia candidature na ndenge na bango na présidence s'il vous plaît rôle d'un parti politique c'est pour conquérir le pouvoir et l'exercer awa tozomona IDPS au pouvoir et sa plateforme cache ce n'est pas cache qui est au pouvoir mais zande parti politique et ça na pouvoir donc na plateforme Lamuka candidat à Rosalate donc kenenano na ba candidat to candidature na seni parti politique après na sima ndeto ekozonga Lamuka toyokani sikoyo na baliye oyo bakozala na Martin Fayulu na baliye oyo bakozala na Muzitu ndeto koyokana sikoyo tovandi esika moko toponi sikoyo mutu moko topresente ye mais na baélection rotuna ngate ko nana kozala candidat na plateforme Lamuka ça n'existe pas candidat kozala na parti politique monsieur le journaliste après na sima wana eza secret na biso nde toya kosangana Martin Fayulu atie candidature Muzitu atie candidature na badepute na ye baracine na ye après na sima toke koyokana ndenge toza boye na balie oyo tosala boye bloc moko tokoma mutu moko tobimisa candidat moko unique soki Fayulu ye na terrain soki Muzitu ye na terrain mais osenga unité ezala na kati na biso pour preuve nakoyebisa bino na tuna bino tozalaki na Tshilombo oyo te na plateforme Lamuka bato boni bazalaka tozalaka ebele mais lelo soki bomoko eza te soki unité eza te mais bakodomine biso na Tshilombo pour la deuxième fois tozana na exemple soki toza na 100% ya bavoix biso Lamuka tozwi 30 soit tozwi 70 mutu oyo moko oyo Tshilombo azwi 30 ye moko siko tokabola biso nde toza boye 7 10 siko totala siko réalité ya makambo est-ce que tokolonga Tshilombo non esenga unité ezala na bato ya Lamuka pour preuve lelo Lamuka ngo etikali na bato combien tozalaka combien na Lamuka lelo totikali combien vrai ou faux 2 personnes ah non journaliste plateforme Lamuka ekoki kotia candidature na seni te c'est le parti politique qui dépose la candidature na seni je m'arrête là.